bonjour à tout le monde. Zangam tuna bino Gilmas. En tout cas, makambo eza ko kende penda kitoko. Surtout loko naza ko mituna pourquoi batu o nyoso baza ko soutenir Nana Ketchup. Eza ba mila sokaka. Soko tali Karine Mokonzi, Marie Laure, Chantal Bomolo, Mimi Chikeva, bango nyoso wana ba milaso. Bazo soutenir Nana Ketchup. Mais ce côté côté à Niki Menga, oza komona ba mama kaka, ba mama ya ba foyer, ba mama ya ba foyer, basi ya Kofi Olomide, basi ya Wera, basi ya ba Félix, bangonde baza ko soutenir Niki Menga. Ba question aza ko bituna yango wana. En tout cas, na kozala pena mulaite na kosenga na kopesa na bino surtout batebelo bozako eme ba video na ngai ba mbote bino batu bozako tala ngai pena ibandeliti na suka na ko remercier bino pena ya tro bino batu bozako partager ba video bozako kofusala ba commentaire na bino en tout cas merci ya tro soki commentaire ya bien zali en tout cas bokoma soki eloko ya muke na zangi si bokoma na ba message wana eko permettre nga ba video ya oyelandi na sala makambo ya bien merci pe na bino batu oyo bozako kota na chaîne na ngao ya Chronique du Net TV en tout cas merci na makambo zako sala na ba abonnement bokozala jamais desi bino pe batu ona no bosabonete en tout cas na kosenga na bino bosabonete en tout cas na chaîne ya Chronique du Net TV ngamu tuna bino Gilmas Maître Jorai na kozala wana po na bino ndenge noti koloba to totali kote ya Nana Ketchup mila sokaka batu baza ko nini ko soutenir ye pe ba mama oyo ba kola penda ba ko fer lo baka ba mikoli ba ya kala penda ba mama ba ex femme batu ya kala bango ba mibali bazate baza batu ya ba choko ko mona lo poso penda e koma rouge batu wana baza ko supporter Nana Ketchup mutuneti fali pupa ba erere munene e ko sala era komi ko benga mwasi nae cette femme là. Cette dame là, quel manque ya respect na niveau wana, quel manque ya respect na mama oyo aza kobotela yo bana, baboteli yo penda bana basi ya kitoko meza kobenga cette dame là, manque ya respect na niveau wana. Est-ce que falaza koyeba niveau ni naza komitia lelo yo na makambu ya ba parole ya mike mike aza kosala. Makambo oye komiti na ba niveau ba Côte d'Ivoire ba Cameroun bangonyo so baza kotanga ba message oyo baza kozua image ya Fally Ipupa na ndenge moko ya irresponsable. Comment un papa avec bana mikolo boye ak le kana télé akoma penza message ya koloba cette dame là. Mboka oyo so bomoni penza ba France ba Allemagne ba Suède ba Norvège ba Belgique, ba Grande Bretagne, eza place yo baza ko respecte bana basi. Esika ba pesa ka bana basi valeur. Eda za ko loba cette dame la aza ko dévaloriser basi. Sika bino basi o boza ko soutenir kaka makambwana, c'est parce que boza na valérité. Valeur na bino pena ya ki bo mama, ya ki bo mwasi ezate. Ba mama neti, ba chike vawana, Chantal Bomolo so déjà qui n'ont pas de valeur et là za ko leka na télé déjà za ko mibenga mulaso azanga mobali mutu ya boye erboza ko finga ekutu aza azo ki pete mais les mama qui ont de l'intelligence les dames avec des majuscules erboza ko loba cette dame là eza ko intriguer bango direct mentalement comme on a été baza ko humilier ba mama fali aza ko humilier ba mama aza ko benga bango pena avec de combo ya nini ya bassesse aza ko pesa bango combo ya bassesse so mutabote abote lio penda bana me o benga mama wana mama ya bana nayo cette dame là tara pesika nanu mutaza oza ko benga cette dame là ozoye na age ya bomwana age ya 16 ans age ya mineur oza ko menacer ye oza ko bota botisa ye o benganye na ndaku o divorcete oza ko bosa na ki oza kole na niveau ya mariage na ba papier wana oza kole mwasi mobali na ye me oza ko denigrer ye boy est-ce que oza ko sentir makambo oza ko tala osala tala mutu neti
neti Samuel Eto. Samuel Eto façon aza ko honorer moi si na ye na niveau ya réseaux sociaux. Aza ko honorer moi si. Mais soki oyo otali makambo na ni Samuel Eto fils aza ko sala. Eza danger. Eza ko pesa mutu pena posa ya ko zala na moi si tala na ba image oyo. Et puis to zonga. Moni image wana nde babengaka bolingo yo nana ketchup oza ko tite la to le loza mwa si na yo anniversaire na yo oti ko le kawa na soki le dia vrai osala ki ni likambo a malonga ni osala ki yo atake star atake mutu yo oza na posa ko la tsa ene mwa si na yo na situation oyo oza ko le kawa ko le osala ki incapable ko la tsa kutu nana ketchup ke olingie makelele a pambo oza ko intimider batu. Fali pou po komi irresponsable oza incapable ya kwa sime ni ya kwa asime ba responsabilité na yo. O, yo muto uti ko oza ko boti sa mwana mwasi wana, oza ko boti, kala mingi to boya ki susu mwana no ya mi bale ya mwana mwasi. O boya ki ye, na ba rezo sosye tambola ki, o boya ki ye, owe ko rekonetre paternité na ye sima. Owe ko rekonetre paternité na yo sima. Mlelo si ko komi ko wanga na pe bana na yo li susu. Lobi okuna okoya lisusu kodini, konini, kontredini makambo zako sala. Ozo mwona teke ezako bimisa yo mwes intelligent. Yango kofia benga kayo mwes intelligent mozala kande peti male. Oza male me sas intelligence. Tala baninga na yo. Tala baninga no baza makambo zako sala. De l'intelligence, baza ko utilize intelligence na bango. Me yo, tellement que nazo ko prendre te soki oza outi na planète nini eloko na kosenga na koyebisa Fali soki aza ko mibenga Mobutu Mobutu asukela na Maroc Mobutu ndima kite ke bakadogo ba kokota pe na Congo babimisi pe na bokonzi babotole bokonzi ya kimi akiko akeko kufela pe musika nani mutu ndima kike makambo ya boyeko salema na Congo. Soki omimoni Mobutu, me letre wana, letre oyo otiko lakisa na ba rezo sosyo. Biloko ya kala, omemiango na rezo sosyo, po batu basala na ango nini. Omoni teke omikoti sisinga, batu ebele bazako loba ete, nani oyo soki, nikimenga muta memi makambu na rezo sosyo, bazobosa na ke, tinai pupa muta bandaki makambu oyo. Tinai pupa bandaki makambu. Makambu za kofli, yabana basi entre bango bambanda et conflit wana eza di na Fali pupa ye mutu aza incapable ko gérer foyer na ye yango conflit bimikuna mwana yaya na ye tina amemi makamu na réseaux sociaux sika ye pe Fali pupa tellement que charisme zake akomi ko bimisa biloko neti ba lettre wana ame mangona ba réseaux sociaux lettre eza na ezangi impact lettre wana eza makambu penza te ezaka ka lettre intimidation soki mwana mwasi wana lelo a décidé ko dekunini ko intimider yo okoka nani niki yo okoka nini mupepe o niki akobimisa ya mikolo azane ti dragon azana moto na munoko soki alingi ko pope moto wana me okozika okozika for Fali pupa soki niki abimisi moto oko zesu falite, oko kimanda kuno ya nini ya nana ketchup wana. Nana ketchup azako itilize yo neti mwana muke. Azako itilize yo, ozamo okomi mobali azanga parole. Ozolo okomi kosala bilobelo, okomi kosala bisala sala. Ozo sala makambu, selo nana ketchup. Ozo sala makambu, selo makangu na yo. Po azamo asi ya libala te, bozo fanda na ye, ozaneti ba inyo defe, me mariage penza boye. We, keba, ezo simba lisusu te, ezo simba te, mwasi na yo penda obanda kufinga ye, obanda kufinga ye penza ke, set dame la. E puis te zafa, te regarde, ilise la même chose, e puis ti paske, eza ko afekte bangote, sa les affecte indirectement. Ta les affecte indirectement. Yango naza komona ke Fali penza oza,
oza garçon ya pamba pamba, oza musicien, oza ko mérité kutu koza la star na Congo te, oza penda musicien moko zéro, irresponsable, incapable, fouti. Yango ba même banini ba même makambu na yo oyo ba même base na yo ebomeli okutu na album mobimbo cheki na marché ebomi yango en même temps po oza koyeba ko gérer situation ndaku na yo te yango tolobaka musique na oza ko kapenda ko gérer nini yango te pourquoi yango tozo ko mona ke capacité oza incapable il faut kaka batu ya libana nde ba gérer kayo yango ba nyongo ngo pe koma ebele. En tout cas, na kosukela awa, bo continue na makambo seri mususu eza koya, toko lobela.